vie toye lisusu pekisaka mambweni atika koswanisaka bavoisin na liputa na tolo vie po soki ekwei na miso ya bana tala ndenge kutia tala ndenge kosala kitoko te toyebela Yebela couloir, yebela couloir, yebela couloir, yebela bamasta tuto yebela couloir, yebela bamasta tuto yebela couloir, yebela kipese lukala yebela couloir, yebela mata dipoma yebela couloir, yebela papa mama yebela couloir, yebela coréen qui se soit yebela couloir, yebela couloir, yebela couloir, yebela couloir, yebela. Merci beaucoup, Banandi Santé à la télévision. Merci la confiance. Oye, ça toujours. Coréen qui soit sur la route nationale numéro 1, la réserve de l'éternel, étoile de la presse, na cadre kaka. Yakoye la bango la couloir, tozavma awa. Les autres côtés un peu partout. Toye la bino. Toye la bango la couloir. Bogota la nengeni nyango batu bako répondre biso. Merci. La équipe technique qui nous surtout ils tenir biso compagnie. Kuna tozo mona na caméra. Toujours de beaux gréviers, hein. Y'a mon poisson na caméra. Et puis côté à montage et émission oyo tozabongona Valérie Michel de Mishka Mbiaka ya kokota Mbiaka ya kobima. Merci na Tantine Belor Ntemi na coordination. Merci na Tantine Belange Ngiambu côté ya secrétariat et puis Mbote na service technique mobimba nyonso eza chapeauté kuna na papa na biso Ige assista kio pene. Donc toloba mingi te pa to monopoliser vraiment parenté. Tokokota na cité bokotala makambo oyo bandeko bakopesa biso comme réponse. Bon tokotala tout juste après. Bonjour Yaya. Bonjour. Ya towe bakombo na yo? Comme na Gishin Kafungu. Bon makasi? Gishin Kafungu. Voilà. Ça va te faire otala. Zola mutuna mukie rotuno lelo. Question de ça boy. Dragon ya mwasi na français toko bengi nani? Dragon. Olobi? Dragon ya mwasi. Eh. Le France Dragon Kapi. Bon, Isaka Dragon. Olobi? Isaka Dragon. Merci. Bonjour Yaya. Bonjour. Yataïba kombo na yo? Kombo na 12 métiers. Yataro caméra wana. Kombo? 12 métiers. 12 métiers. Ça va te faire otala yo. Question na mseza boy. Dragon ya mwasi toko benga nani na français? Dragon ya mwasi. To benga Dragon. Olobi? Dragon te. Tela. Je ne sais pas cette réponse kaka. Réponse ya solo dragon ya mwasi toko benga nani? To benga Dragon. Tela sekera kuna. Olobi? Dragon. Merci. Wabona ko? Bonjour Yaya. Bonjour. Yataïba kombo na yo? Oui. Kombo nani? Kombo na Losman. Oui, papa Los. Ça va te faire otala yo. Tona mutuna mkia kutuna yo. Question ça bo, c'est toi koyeba. Dragon na français sko ya mwasi toko benga nani? Dragon na français ya mwasi. Dragon ya mwasi. Dragon ya mwasi. C'est to benga ye dragon. Olobi? Dragon. Yebela couloir. Bonjour Yaya. Bonjour. Yataïba kombo na yo? Kombo na George. Papa George, ça va te faire otala yo. Dans la question mkia kutuna yo. Dragon ya mwasi toko benga nani? Na français. Na français ala dragon kaka. Obi? Dragon kaka. Bonjour maman. Bonjour. Maman toyeba kombo na yo? Kombo na Serge.
C'est Gisèle. Coréen otala yo. Tolo mutuna mutya kotuna yo poto yeba. Dragon ya mwasi na français to ko bengena. Dragon, siko ya mwasi na. Ya mwasi. Wala siko na yebi te. Bonjour Aya. Bonjour. Ya tabi comment là yo? Maître nani? Maître Wata. Maître Wata. Voilà, ça tu fais kotala yo. Mutule monsieur Saboy. Dragon. Nozoka dragon ya mwasi. Toko benge nani? Dragon, hein? Olobi? Dragon. Yebela couloir, Yebela couloir. Bonjour Aya. Bonjour. Ya toko ba kombo na yo? Boko yebana bi. Kombo nani ya? Nga. Kubo salami. Kombo nani zala lese? Kombo na ngama kesi. Papa makese. Question monsieur Saboy. Tona poso to yeba dragon ya mwasi na français to ko benye nani? Siko. Wala na yebite. Obi? Tanto boko expliquer nga na yebite mais tanto boko expliquer nga. Bonjour Aya. Oui, bonjour. Ya to ba kombo na yo? Oui, comment on a Alvar? Ndiko Alvar. Tala no kamera wana. Coréen otuna yo. Question monsieur Saboy. Dragon ya mwasi shiko na français to ko benye nani? Dragon ya mwasi na français. Peut-être dragon, tu es na suka c'est tout. Et tu es na suka. Au féminin. Donc c'est le kola. Dragon. Oh, dragon. Papa na ebité. Wana pena na ebina. Idée zo yate. Idée zate. Merci. Bonjour Aya. Bonjour cousin. Ya to ba kombo na yo? Ouais, je me présente au nom de Yves Massika Baloula. Voilà, monsieur Yves Basika. Pour ça monsieur juste to yeba. Dragon ya mwasi na français. To ko benga ndeni. Dragon à moi aussi en français. Coréen. En tout cas, je n'ai aucune idée. C'est très difficile peut-être. Obi? C'est très difficile. Je n'ai aucune idée. Merci, ça ne cause pas de problème. Merci. Merci. Yebela couloir, Yebela couloir. Bonjour Aya. Bonjour. Tu vas combo na yo? Combo na yo. Comment on est là? On est là. Ça tu veux otala yo. Question c'est ça bon. Dragon ya mwasi na français to ko benga nani? Féminin. Féminin ya dragon Iza nani? Eza dragon ya mwasi. Na français to ko benga. Dragon ya mwasi. Féminin. Bonjour Aya. Ya to ba kombo na yo? Lo magas? Chilifa. Oui Aya. Dragon ya mwasi to ko benga nani na France? Obi? Bonjour Aya. Bonjour. Ya to ba kombo na yo? Kombo na tonton. Ya ndeko tonton. Ça tu veux tala yo. Question c'est ça boy. Dragon ya mwasi na France to ko benga nani? Obi? Yebela couloir, Yebela couloir. Bonjour Aya. Bonjour. Ya bon, tu vas comment na yo? Comme na Ismaël. Tonton Ismaël. Ça tu veux otala yo. Question c'est ça boy. Dragon ya mwasi na français to ko benga nani? Dragon ya mwasi.
Kisema mtu ngewe. Voilà. Dragon ya mwasi. Nabumi. Merci. Bonsoir maman. Bonsoir. Madame, tout le monde est sous la na ya télé na yo. Est-ce que tu comprends na yo? Comment Maman Cécile? Maman Cécile, Corée ou tout na yo. Pour ça tu es ça toi eba. Dragon ya mwasi na France to benye na. Dragon. Dragon. Ya mwasi ya zaka ka Dragon. Bonjour ya. Bonjour. Ya to eba kombo na yo. Comment on a dit mon temps? Bien. Papa dit qu'est-ce que ça boy? Dragon ya mwasi na ngosiko to benga enani na France. En tout cas, bandana banda utanga nanu na yoga féminin ya Dragon. Na yoga ka Dragon. Bonjour ya. Bonjour. Makasi. Bonjour. Tola kombo na yo. Tati Naomi. Comment kotala yo? Qu'est-ce que ça boy? Dragon ya mwasi na France to benye nani? Dragon. Yébé la couloir. Bonjour ya. Bonjour. Tola kombo na yo. Eric. Voilà, lo makasi. Eric. Ndeko Eric. Comment kotala yo? Qu'est-ce que ça boy? Pour ça tozala moto yeba. Dragon ya mwasi na France to benye nani? Dragon. Olobi? Dragon. Nani? Dragon. Merci. Bonjour Aya. Bonjour papa. Papa nanga tokola kombo na yo. Comment on a papi le grand coopérant Mbanga. Voilà Mbanga. Question comme ça boy. Ok papa, na après pour nous répondre aux questions. Dragon ya mwasi na France to benye nani? Dragonaise. Olobi? Dragonaise. Bonjour Nanga. Bonjour, Corée qui sont sur la route nationale. Merci. National Azali Bossona yo. Yangwana. Question comme ça boy. Dragon ya mwasi na France to benga nani? Dragon ya mwasi. Na français. Dragon ya mwasi na français. Dragon ni gena. Ezala question réponse ka ezana. Dragon c'est drôle ba dragon mwasi. Merci beaucoup. Yébé la couloir. Merci beaucoup à la santé à la télévision. On a vu que tu as la clôture na biso. Il y a émission Yébé la couloir. On a vu que vous c'est tellement il y a trop. On a vendu plus besoin. Bon c'est qui ming la réponse oh mieux surtout ba uti ko pesa biso. Kasi na ko développer ngona noté ce qui la l'accident sous pour remercier l'équipe technique na ngai te tenir ngai compagnie. Merci na graphique côté la caméra. Merci na Valérie Michel de Mishka Mbiaka ya kokota Mbiaka ya kobima côté ya caméra régie finale kuna et puis côté ya montage. Merci na tonton Ike côté ya coordination technique. Merci na Tantine Belor Ntemi côté ya coordination générale ya Sarah TV Kimpese. Merci beaucoup na ba yaya nyonso tout ça la kana bango. Merci na papa Justin Robin ya Silwa. Merci beaucoup na Jolito ko maestro. Merci beaucoup na Misha Kawagape bandeko nyonso tout ya santé radio télévision. Merci na bino nyonso tout oyo continuer ko pesa Corin qui sont sur la route nationale numéro 1 confiance oyo na musaki to continuer ko sala bino na ebike na ba réponse nyonso oyo to sui esali pasi pe mawe pa ya vie pompon ya ngwana na kotonga mwa moke e pa yo peso mi Valérie Michel oyo ya ba Valérie Alex biso ndenge ni vie pompon azolela pona ba réponse oyo to di kozwa. Oui, de Fifi. Oui,
Et tu parles un peu. Fais. Tu parles de moi. Tu parles Yo maestro, yo camote. Nana sambu sengai. Non la tête, ya bakarisime. Na mwana mobile, mwana la tête. La leli, la bosani, la sobe. Kawa lingaya, izo kawa ngota bango kawa. Wana deja bauti kotala ndenge nini vie pompon auti kolela kasi na koyemba nyonso tu tozosala yango mpona tokontinue kopesa ampleur na émission na biso yebela couloir wana bato oyo nyonso tu balingaka vie pompon esali bango deja vrai bien na bandako mpe wapi bazolanda biso kasi pasi mpe mawa oyo tozalaka nango na mboka koyeba te soki kosila mokolo nini yango wana Marosa azoyemba kasi na kolela yango tokozonga lisusu mwa moke epai wapi ozomi Valérie Michel oyo yaba Valérie alakisa biso ndenge nini Marosa azoyemba kasi na kolela. Tu bois, tu meurs, tu ne bois pas, tu mourras. Tu bois, tu meurs, tu ne bois pas, tu meurs. Tu bois, tu meurs, tu ne bois pas, tu mourras. Tu bois, tu meurs, tu ne bois pas, tu meurs. Je préfère boire et mourir après. Je préfère boire et mourir après. Je préfère boire et mourir après. Je préfère boire et mourir en paix. Tu bois, tu meurs. Tu ne bois pas, tu mourras. Tu bois, tu meurs. Tu ne bois pas, tu meurs. Tu bois, tu meurs. Tu ne bois pas, tu mourras. Tu bois, tu meurs. Tu ne bois pas, tu meurs. Je préfère boire et mourir après. Je préfère boire et mourir après. Je préfère boire et mourir après. Je préfère boire et mourir en... Wana moutirja kolanda ndenge nini Marosa azoyemba kasi na kolela nyonso tu tosala mpona kopesa bino su bilengi na bandako kasi ngai coréen oyo tokoki kokabwana te soki topesi bino réponse finale te nayebi kese totunaki lelo soki dragon ya mwasi babengaka ye nani na français toyebi bamisusu bayebisi biso eza dragon bamisusu bayebisi biso makambo ebelebele kasi bokanga mpe boretenir bokoma na bakaye oyo bokomaka wana ke dragon ya mwasi eza nango dragon te eza nango mpe soki nini te kasi dragon ya mwasi babengaka ye Drasen oyo akoluka asala mpe barecherche na ye akoki kosala dragon ya mwasi babengaka ye Drasen. Merci wana esepelisi bafanatike nyonso tu ya yebela couloir bobakisi lisusu implice na bipai wapi oyo bobakisaka wana. Merci na 4 fois grand prêtre Mompasi Maleka Bernard. Merci na Neige Park et puis ingénieur des troupes. Merci beaucoup na baye oyo nyonso tu mama Nelly Mwinga bino boluka ko soutenir ko ngi soswa topesi bino bambote tellement ebele makasi kasi na kozala pe ingrate soki na zongi kopesa mbote paye ya tantine Mervi Dikala. Merci na tantine Aurélie Diakese. Merci na Maben Lumière Mboka. Merci na bino nyonso tu oyo boso continuer kolanda biso topesi bino bambote tellement ebele kasi ngai na bino tokoki kokabwana te soki tobeleli te se kobelela obomisano vie pompon vie toye lisusu pekisaka mambweni atika kobwakelaka baninga bajeton na quartier po tala ndenge ezotia na gauche tala mpe ndenge ezosala na droite ata yo moko
kitoko te toyebela kasi mpona mama Louange ndo mwana nduwa nkuta nakutibaka nkani Coraya qui sont soir pour se féliciter qui pèse Vieux pompon vieux toye lisusu pekisaka mambweni atika koswanisaka bavoisin na liputa na tolo vieux po soki ekwei na miso ya bana tala ndenge kutia tala ndenge kusala kitoko te toyebela Yebela couloir, yebela couloir, yebela couloir, yebela bamasta tuto yebela couloir, yebela bamasta tuto yebela couloir, yebela kipese lukala yebela couloir, yebela mata diploma yebela couloir, yebela papa mama yebela couloir, yebela Coréen qui se soit yebela couloir, yebela couloir, yebela couloir, yebela couloir, yebela